sem liboso papa mtenze ko pesa sonze mo si mande to tani disco tata to ifana baba na le aporto oyo temi sa ke po te baya ko landa formation mo me ko loi bazanyawa eza la boy ma oyo to zali ko ye ko na class eza na oyo zali ko loba ba memonie te basala kambeba liposo na yo bango lokola bazali ba delegation ya aerobics papa libisa biso pamba te tata soki aza na bana na ye akokomona pasi te tosalaka liboso tata nzambe emonani malamu te ezalaki ete ya kofungwama apres kotani nakanisi tokosala programe kaa na kuse tozalaka mpenza malongo stay mwana kaka mwana mpenza yantete tutifuzane matondo kwange belukatatu matongo mukebolisute bele mfuko ya vimba uuno ilomboke nene ilomboke yango tukiliwangatisidieto tatexoeloha beto bana baku tuizidi avingeki mantarisenge kaka mwana mpenza pasipo latulembokela mumawonso mutavanga mantarisa bele beto tubana se okutsidi kiese kia bana kiese kia tata uni ke petu bana ba ku visi de bom biso ta anda no lugar bronze por antes da puta o na petu ba musicanzi lo so na guitarra da manda pela uni ke papa mona antes da da tuna tu da bana um mazore de pé tu le bro tu te levo vaga lo so la bana e vista di bia mo ma ko lo nza ve tu ye tu dela uno yo ke ne ka no tu ba de mo tu te de o futu la ko ta ka ko ana o futula pasivo pasanga pasanga ke da mutua lo vuwa mo ye zola do lo ko de ka la pe to ka ma fi mo mo ni tu medo ye mo mi la me to bi ka o lo to mi ti ke la na ma ko ndo lo zola mo ta ko ndo lo se ye mo ana i ta ta mo na be na amen on a peut-être un mot sens Église de Jésus-Christ sur la terre, pour son envoyé spécial, Simon Kimbangu, fondé en Kamba le 6 avril 1921. Église kimbanguiste en Europe. Objet. Demande de pardon. Au Congo ya tata, moi na petata moli mon centre. Papa, toye et paï na bino, bisoba na na bino ya Europe. Bolio ke la biso mawa. Tozali babungi liboso na miso na bino. Na ntina na maye, manso ya mabe, tozali kosala na Europe mobimba. Ndakisa. Koyima yima na tango bozali kotinda biso misala. Tozali kozali. Parce que pour le monde en route, et pour ta femme, moi, ma paix. Les autres, je suis convaincu qu'on a bien remonté ma paix. Le temps, c'est le cas qui, je me dis, ah, c'est comme une boise. Tanga, Boto, Sipé, Bolingo, Namaye, Bozali, Kosenga, Bissou. Lokola, Natina ya. Ba nomination ceux qui vont nommer pour me faire été pour pesa qui bino ba costume la tina ya téléphone ceux qui to beni bino la téléphone vous allez pour enregistrer bino la mayele ya mabe la tina ya bitumba tozali kobunda na ndako ya nzambe na ntina ya kobebisa mosala na bino mpe lokumu na bino na ntina ya misala soki bosengi biso tozali koloba ete papa bozali kotungisa biso na ntina ya baparoise tozali kokabola bandimi na bino
on a un intérêt personnel na biso papa ozali kosala ba paroisse ya sika oyo ezali na lotomo na bino te pe kokabola bandimi na bino na ntina ya intérêt personnel pe koboya koyamba batindami na bino par exemple ba chargé de mission pe bambuta mosusu lokola mayema lekaki na olonge na ntina ya misala ya mabe tozali kobongisa bino na misala ya molili notamment ndakisa lokola ba rose croix fonsonerie na bakonflerie mosusu oyo tozangi kotanga kongo na ntina ya elateli elateli na biso ezali ndenge elolobani te na ntina ya mabala mabala ezali kosalema na ba oyo ezali kopanzana na lolenge na biso bakimbangiste te na maye tolobi na maye tobosani koloba papa bolimbisa biso botikala nzambe mpe tata biso totikala bana balungu mpe basali na bino tosukisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sante amen fait en Kamba le 12 février 2013 pour l'église Kimbangis en Europe. En blanc dans le blanc, le royaume uni, représenté par le référent de Coco Raphaël, la République française, représentée par le référent Abunda Paul, la République d'Irlande, représentée par les diacres Réunion Kaou Lonzal. Papa, biso bana na yo tomemi bilembo na ntina ete bilembo oyo tomemi ekoka kolakisa bolimbisi na biso liboso ya biso na yo. Papa, fleur oyo ezali alliance po ete ozongisa biso kati na motema na bino. Papa, ba pigeon oyo ezali elembo ya etinda biso tozali bana na bino botinda biso ntango nyonso elingi bino meme papa oyo elembo ya kimia na 1914 le 12 février kokipa ya tata nzambe oyo mokolo ya lelo toza kofete eza mokolo na ye tikete oyamba bolimbisi na biso ya bana na bino oyo tozali bato tokanisaka na ya mabe na ya malamu tolobaka na ya mabe na ya malamu oyo ya mabe elongwa kati na biso ekende mosika oyo ya malamu etikala na biso libela ntango oyo olobi na biso totonga ye miselemi pesa biso kimia kati na mitema na biso kati na erope mobimba yango kai oyo toye kolakisa liboso na yo ae na biso na kombo ya tatamwanamolimosanmerci na kombo ya tata mwana pe tata molimosan c'est vrai likambo soko eyokani tosala totiki na biso kaka lesango etamboli etamboli ngape ntango na molimino a tona situation kozali koyoka boye na boye na boye awa boye toza koloba boye si eyokani erope mobimba
les chances plus bien vous allez avoir, vous voyez pour être tout le monde à moi. Monsieur, merci.
même caca en jungle, parce que les amalades. Et on va te saigner. Et rien que ça, il va se saigner. Libérez-le. On va se faire un zéla. Mais il y a à partir de l'élève, ma voyou comme ça. Pour ma téléphone, les allées pas. Vous êtes. Et ma voyou, ma voyou, ma voyou. Coisa que não vi. Uma coisa ainda. O que sabe de ter para o dia? Paulo Batista, bem gatinha. Está lá de cama do Yuki. Papai do Lali nasceu. Dimissa, dimissa. Oh, não é isso. Ah! E não, vem aqui. Não, não. Eu vem aqui. Vem aqui no Panza de Mundo. Amen.
Merci beaucoup. Oui, le long de la porte, pourtant, on a fait tant où il sera dans la zéla, bien avion. Mais en raison d'un mot, comme ça, dans la vie, bon, vous allez tout sombre, bien le nom de Roland est là. Et après, c'est à la mort que tu salues ton nom de Léon. Et avoir un peu d'or que les vitesses. Ma camoussous, beaucoup, on a regardé, ah, c'est aussi ça qui a. Ton traité, aussi, c'est. Merci beaucoup.